maison qu'un vase d'huile. Et il dit, va demander au dehors des vases chez tous tes voisins. Des vases vides, et n'en demande pas un petit nombre. Quand tu seras rentré, tu fermeras la porte sur toi et sur tes enfants. Tu verseras dans tous ces vases et tu mettras de côté ceux qui seront pleins. Alors elle les quitta, elle ferma la porte sur elle et sur ses enfants, et lui présentait les vases et elle versait. Lorsque les vases furent pleins, elle dit à son fils, présente-moi encore un vase. Mais il lui répondit, il n'y a plus de vase, et l'huile s'arrêta. Amen. Amen. Oh là là, amen. Amen. Pensons à ça. C'est bon de croire à la parole de l'homme de Dieu. Alléluia. Amen. Lui, nous allons, Dieu accompagne la parole de ce serviteur. Dieu accompagne la parole de ce serviteur. Nzambe atambolaka na maloba basali na ye. Parce que oyo basali na ye bazoloba eza maloba na ye. Nalobaki maloba ya Nzambe eza lokola Nzambe te. Maloba ya Nzambe eza lipasa ya Nzambe te. Maloba ya Nzambe eza jimo ya Nzambe te. Eza lokola Nzambe te. Maloba ya Nzambe c'est Dieu lui-même. Alléluia. La parole de Dieu, c'est Dieu lui-même. Eza Nzambe yemoko. Yango plus il faut olingaka kondima na maloba ya Nzambe. Po maloba oyo mosala Nzambe pas osala quoi que ba maloba ekokani te. Alléluia. Toana maloba ya Nzambe, toape na maloba moko boye ongana yo toyebi. Mais oyo biso to ndimelaka mingi yande maloba nini maloba ya Nzambe. Yango il faut croire à la parole de Dieu. Il faut ondimaka na maloba ya Nzambe. Ate bimi na monoko mosala Nzambe o aza plus âgé que ye, yo ndima na maloba ya Nzambe parce que maloba ya Nzambe za Nzambe yemoko. Yango na bisaki biso boye. Nalobi omoni nde tozali awa mutu na mutu ana maloba moko o elobama likolo na ye. Zanga na yo mbongo, zala mpiaka, zanga elamba, mendima na maloba o elobama likolo na yo. Parce que maloba o elobama likolo na yo fera appel à l'existence à ce qui n'existe pas. Amen. Alléluia. Amen. Maloba ya Nzambe botaka biloko asika. Maloba ya Nzambe ezwaka eloko na pamba etomboli yango. Maloba ya Nzambe. Yango moi je crois à la parole de Dieu. Amen. Nalobi na mutu moko ndima na maloba ya Nzambe. Nalingi na bugaliba la mutu moko na tongwa lelo ndima na maloba ya Nzambe. Ndima na oyo elobama likolo na yo, ndima na oyo basala Nzambe baloba likolo na yo, ça finira par s'accomplir. Maloba Nzambe koleka boye te soki ekokisami te. Totalaka yango na Ésaïe 55, j'aime ça. La Bible nous dit ceci. Maloba ya Nzambe, l'ainsi dit Yahweh, l'ainsi dit l'Éternel, eza lokola mbula. Tala illustration bapesi. Mbula soki ebeti, il faut kaka e arroser mabele. Il faut kaka makambo salema, biloko ebota. De la même manière la parole de Dieu, quand elle sort de la bouche de Dieu, ezongaka te sans que ça la misala. Yango na bisi mutu moko la tongwa lelo, maloba Nzambe likolo na yo ekopola te. Amen. Ceux qui n'ont pas chine ezopola et on a expiré, ceux qui biloko akoli ezopola, mais maloba Nzambe epolaka te. Ndima na maloba Nzambe tu ne seras jamais confondu. Ndima na maloba Nzambe okosambwa te. Yo mutu ozoyoka nga na tongwa lelo, ndima na maloba Nzambe. La parole de Dieu c'est Dieu lui-même. La Bible nous dit ceci, moi la monsieur, son homme, son mari, était aussi parmi le fils de prophète. Mais akufa katiki ba nyongo. Atiki ba nyongo, ba créancier, ba kolombongo, ba ndiko ya kosenga mwana mwasi oyo mbongo na bango. Ba biso ki mbongo ezate, pesa biso bala la yo, ba koma ba esclave, ba tosala mbongo na nzoto na bango. Et bien le même sala molele existaka. Yana ba dumso zo mona yebo nzwande aza vache laitière. Aza esclave yeloko moko songolo ba utilisaka ye basalelaka ye yango na profiter ko ba mutu moko na tongo lelo moto nyonso to atonga ba immeuble na chance na yo na ngolu na yo moto nyonso to oyo asoma mituka na ngolu na yo
tika biloko wana asomba wana ezongela yo moko loba eza ya ngai loba na kombo na Yesu moto nyonso oyo asepelaka na mbongo na ngai oyo aliaka na ngolu na ngai oyo asalelaka ngai loba na ntongo ya lelo akosi ya maloba nzambe nazongisi biloko na ngai nazwi biloko na ngai nazwi yango na kombo na Yesu au nom de Jésus. Donc, balingi va se consoler. Nous la mawate. Je suis sûr et certain donc basala ki ba close na bango ba ki bien. Ba yokala ki. Yango moni makambo sala malelo makambo ba banko. Soko ke ko zo bango mbongo, ba papier zalaka. Soki bo baby si soit o abusé, ba osala logo moko boy o ata mokile lobby etali bango te. Yaya, bato mabe ba la 100 cœurs, ba za la 100 cœurs. Ata osala mabe etali ete ata o azan de konaye etali ete essentiel lié kaka azwa o esengeli azwa. Alléluia. Bilo bi ba créancier ba e ko zwa bana ba bité pesa biso bana tout ça la bango d'esclave pour te récupérer mbongo na biso. Elo on a sepeli mona mwaso akimi na makola mosala nzambe. Alléluia. Elle dit que na monoko mosala nzambe il y aura la solution. Alléluia. Yango ndimela maloba ya basali ya nzambe. Ndimela oyo basala nzambe baloba likolo la yo. Ekokokisama. Eza oui et amen. Donnons le temps au temps. Il y a un temps pour toutes choses. Même si nous demandons il y a un temps pour toutes choses. Il y a un temps pour toutes choses. Ndimela maloba nzambe lo mama likolo la yo nzela basali ya nzambe. Babinana mutu musute. Na kima kai pa musako. Akime pa mosako la pese directif. Alléluia. Yango nga na ebiso na tongo alelo maraba sate inakobose. Zala sensible na ona na ebiso na tongo alelo. E pro satagai remone kalabasante shitapote inakalabaso loche brasanta. Nalingo tomo na maboko motse levelo ba molimo mosantu. Molimo mosantu. Osambusa ngai. Osambusa ngai. Molimo mosantu. Molimo mosantu. Ozana ba solution. Ozana ba solution. Na ba problème. Na pusani liboso na yo. Na pusani liboso. Na makambo la ngai. Na makambo. Na ozo tungisa ngai. Na ozo tungisa. Na ebite na kobanda wapi. Na ebite na kobanda. Na ebite na kokende wapi. Na ebite na kokende. Molimo mosantu. Molimo mosantu. Na kimye pa motote. Na kimye pa tatate. Na kimye pa ndekote. Na pusani liboso na yo. Oyo ozana ba solution. Ya ba problème nyonso. Ya ba préoccupation nyonso. Na kombo la Yesu. Na kombo la Yesu. Na kombo la Yesu. Amen. Bana ko mitike pa molimo osala. Na sambeli a lancé yo ata formule moko. Amen. Pour s'en sortir na situation wana. Yes. Na sambeli molimo mosantu. Ayebisa yo loko moko. Oyo ko sala po bima na problème wana. Amen. Na yebisi mutu moko na tongo alelo. Le Saint-Esprit a tout. Molimo mosantu ana nyonso mwana mwaso akime pa mosako l'Élysée yebisi alobi oana nini ngabe na ngina yebisa mutu moko na tongo alelo oana maloba nzambo eloba malikolo la yo ke okosambwa te na yisi mutu moko na tongo alelo bato bazolukela yo mabe bamona yo lela okota ndako mais je te dis ce matin que okosambwa te. Amen. Amen. Okosambwa te bala ko mitike pa molimo solo molimo mosantu ngai. Molimo mosantu ngai. Molimo mosantu. Molimo mosantu. Abraça tegai. Molimo mosantu ngai. Na kalaba sote. Molimo mosantu ngai. Shata kariaba sote. Molimo mosantu ngai. Emana kaloshe brosa tagariaba sote. Emana kabrose tegai. Mashanda brasa takalaba sote. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Nalinga dalobaki na mutu moko boye lobi. Dalobaki na ye, na bisi ye, omoni maloba nzambe. Linga tango so lobama, tango so ko vana motema na yo, écoute ba doute te, écoute incrédulité te. Parce que la parole de Dieu ne fonctionne pas ensemble avec la doute, avec l'incrédulité. Et ça la te, obimisa maloba nzambe faible, or que maloba nzambe tikala jamais cause la faible. Amen. On lève la doute, l'on a l'incrédulité, l'on a la parce que la paix ne fonctionne pas ensemble avec la parole de Dieu. Moi, la moi, lobi, oekoya eya, omoni moto oyo ayoki maloba nzambe et boti saka foi kati na ye, ariska kana nyoso. Yango na bisi mutu moko na tongo lelo
quel que soit défi wana cause maloba nzambe oko relever yango. Amen. Oyoki ngate na bisi mutu moko na tongo lelo quel que soit mulai ya défi wana o etelemeli yo lokola ngomba à cause ya maloba nzambe lo bama likolo na yo tika foi ebota makati na yo pour relever défi wana ondimi yango oyambi yango no de Jésus lo ba défi etelemeli ngai lo ba défi etelemeli liboso la ngai à cause ya maloba nzambe à cause ya kondima na ngai défi ona ko relever yango lo ba ngomba o telemeli liboso la ngai okoki Okozala aplani au nom de Jésus. Qui est une grande montagne devant Zorobabel? Tu seras aplani. Tu seras aplani. Tu seras aplani. Amen. Oh, ça peut être parole de connaissance à mutu moko. Amen. Na bisi mutu moko na tongo elo yo okosuka boyete. Amen. Okosuka boyete. Omoni moto ya don di maloba nzambe ata bakagele na gauche maloba nzambe ko sala nyonso to di mala droite. Moni moto ya don di mela maloba nzambe ata bakagele na se maloba nzambe ko sala to di malikolo. Moto ya di mala maloba nzambe azana ka piste de solution ti. Eh, j'aime ça. Moto ya di mela maloba nzambe azana ke sika ya ko kote la te et sika ya ko bimela te. Onimyango bima bisika wana kombo la Yesu. Ndimela maloba nzambe. Yes. Ndimela maloba nzambe. Abakuki yoka loko abakuka zoloba. Abi na ko vanda na ko umelawa. Na ko umela awa jusqu'à ce que maloba nzambe ko kisama. Yoka so loka abagisi adverbo na linaka makasi. Alobi ça conclura certainement. Yaka maloba nzambe okito mata ekoko kisama. Amen. Soki maloba nzambe ko sa bramte. À combien plus forte raison yo alléluia yango na bible na bisi mutu moko nzamba ko bima lokuta te na nzela na yo amen na bisi mutu moko nzamba ko bima lokuta te na nzela na yo nzamba ko bima lokuta te na nzela na yo soki akosa Sara te apesa ye mwana akosa Rebeka te apesa ye mapasa na bisi mutu moko na tongo lelo yo pe nzambe wana kokosa yo te amen akosa yo te amen akosa yo te akosa yo te. Mona moso ayebaki noté maloba mosala nzambe za oui et amen. Ayebaki fonctionnement ya mosala nzambe wana. Confiez-vous à ce serviteur. Amen. À ce prophète. Vous serez affermis. Vous réussirez. Vous réussirez. Vous réussirez. Vous réussirez. Vous réussirez. Dans mon échec, il y a un mutu moko ate. Amen. Dans mon échec, il y a un mutu moko ate. Loba nyonso ngana ko sala. Nyonso ngana ko sala. Lokwana ndimela maloba. Eko kende sina suka. Eko kende tina suka. Na kombo na Yesu. Loba nyonso na ko sala. Naza condamné na réussite. Naza condamné na réussite. Ngagelo ye. Naza condamné na réussite. Naza condamné na réussite. Naza échec te. Naza condamné na échec te. Naza condamné na réussite. Amen. Amen. Oza condamné la réussite. Défi à famille et téléméli wana. Yone moto kolongolango. Mais si seulement si tu crois à la parole de Dieu. Amen. Mon amour so tanga makila pendant 12 ans. Alobi o ekoya eya. Alobi ayant entendu parler de Jésus. Ayant entendu parler de la parole de Jésus. Elle a cru à ça. Andimeli yango. Andimeli yango. Andimeli yango. Roshatagai. He manakalo. Mama sala nzambe moko. Camarade Adadi. Adisenga binzamba lobi na ngala bisayo. Longola lo souci à poto. Donc nzamba lobi na bisayo longola souci à poto parce que yo za destiné au temple la bamboka wana. Amen. Alléluia. Donc le banali le bebima wana na tsaka sura mutu na makambo wana te parce que na yebi ata na lali na lamuki ngai na osuka wapi na ko kende pe na ko zonga yango na bisi mutu moko na tongwa lelo obota mapo bala obota mapo bonga loba na bota mapo na sepela bota mapo na sepela loba na bota mapo na sepela na bota mapo na sepela je suis né pour réussir au nom de Jésus loba à cause ya maloba nzambe ata na lali pembe na ndoki ata lali pembe na ndoki na osambwa te na okufa te na okufa te oni moto maloba nzambe loba malikolo na ye atoza duré na bandoki tu ne mourras pas amen na bisi mutu moko na tongo lelo baseka yo lelo baseka yo lobi mais loko ozala maloba nzambe koseka mana bango wana ekobongo wana amen
nabisi mutu moko ekobongwana nabisi mutu moko ekobongwana ba Joseph ba eshuaka te ata za na kati ya bandoki na kati ya banguna ata banguna na ye bandeko na ye moko mais lokwa maloba nzambe eloba malikolo na ye asuka eka la grandeur. Alléluia. Je m'en fous aux alentours na bandoki libota na bino ata ba bandeko na yo je m'en fous de o nga na yebi maloba nzambe loba malikolo na yo ekokisama. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas. Je vivrai. Et je raconterai les œuvres. Et je raconterai les œuvres. Sylvie Limeko. Oh ba osala yo lelo. Ezala ngo nile sans effet. Ba osimba nzoto me ba osimba molimo te. Maloba nzambe eloba ma déjà likolo na yo. Bro c'était keria ba santa. Na o définir o banguna na o ba kozala. Banguna na o ba koya liboso na yo. Na définir suka la bango. Bakoya ko senga o bolimbisi. Bako luka yo. Bakoloba keza biso muto sala ki boye menzambe na leki makasi ondimengo ya mbiango no de Jésus na bisi mutu moko la tongo alelo tambola na maloba nzambe c'est rappeler na on nzamba loba pona alléluia c'est rappeler na on nzamba loba pona yo komi tsa ba susciter komi bomate komi tuna ba question belete yo c'est rappeler kana on nzamba loba na yo tika on nzamba loba na yo etombola espoir etombola kondima na yo o avancer. Ou bien le roi ça là que maloba nzambe epola te na vie na yo. C'est parce que olala ki olamuki. Le banzamba o compter likolo nga. Nzamba o compter likolo. Le banzamba o compter likolo nga. Nzamba o compter. Lokola la musinga. Le roi la musinga. C'est que maloba na ye. C'est que maloba na ye. Et kokisa na vie na nga. Kokisa na. Yango na sakoli bo likolo mutu moko maloba nzambe kolanda na cimetière te. Aïe. Na bisi mutu moko yo ke na maloba nzambe na cimetière te. Donc elinga koloba okufa na lelo te. Sans que maloba nzambe kokisa na vie na yo. On dit ngo yamba yango. Soit au nom de Jésus. Shabra Santa. Yo kufa na ba promesse. Amen. Atena bato ba kufa na ba promesse. Mais yo la liste bato ba kufa na ba promesse. Amen. Alléluia. Yo maintenant il faut savourer au nzamba loba. Ngana yo rendez-vous jusqu'à le reste vieillesse. Amen. Amen. Ngana yo rendez-vous jusqu'à le reste vieillesse. Amen. Yo ko simba nzete. Yo ko tambola okolemba ko senga liwa yo moko. Yango na lobi na mutu moko wa mutu osengela o liwa zate. Eyenga. La sinyo soto fréquentaka. Na musala na yo mutu akosengela o liwa zate. Ata ba sengeli o liwa okokufa te. Na bisi mutu moko ata ba sengeli o liwa okufa te. Amen. Ata ba commandeli o liwa wapi okufa te. Ata ba sengeli o liwa pa satana ye moko yo okokufa te. Le bata ba commandeli nga liwa. Ata ba commandeli. Ata ba porteli nga liwa. Ata ba porteli nga liwa. Na gelo e je ne mourrai pas. Je vivrai longtemps. Et je raconterai les œuvres de Dieu. Mawana bato ba osekanga lelo. David a dit, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car il est avec moi. Yes. Car l'Éternel est avec toi. Yes. Même si mon l'Éternel est avec toi. Amen. Le banzamba zanangai. Le banzamba zanangai. Le banzamba zanangai. Le banzamba zanangai. Na chrétien bola. Na gelo e. Zamba zanangai. Zamba otika ngaite. Zamba ko wanga na ngaite. Bible zoloba. Maloba na ye ekokisamaka. Il n'est pas un Dieu pour mentir, ni un fils de l'homme pour se repentir. Nous sommes tous les ekokisamaka. Alléluia. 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 Ataba sombeli okoma. Magabro setege. Ataba sombeli okoma. Nzambe ba ko permettre okota mo kufate. Amen. Attention pour atte Sylvie. Oui, mbaso simbio. Oui, babité a essuyé. Mais on a yebi tu ne mourras pas aujourd'hui. Tu vivras longtemps. Tika ngona, tika une fois ngona. Broché, ena kabose, nikalobose. Ishaka kapote, elina kapowade, inakalobosete, yoko kufa lelote, basimbi nzoto be basimbi molimote. Lokola Yesu wana za le même hier, aujourd'hui éternellement. Oya sala ki dans le kolo, a osala le kolo. Amen. Shebra Santa Karibose. Inakabosete manakaleboshi. Rabba Santé de Gaï. Tu marches dans la vallée de l'ombre de la mort, mais tu ne mourras pas. Amen. Ce que tu es en train de vivre, c'est la vallée de l'ombre de la mort. Et ça, elilingi ya kufa, elilingi ya lichete shokisaka te.
Na bisi mutu moko elilinga lishete sana nini? Ezokisaka te. Problème wana pe osana nini ekoboma yo te. Okoleka ngo. Ngana yo rendez-vous na Cana, na pays qui coule le lait et le miel. Na pays qui coule le lait et le miel. Chebras. Alléluia. Mona moso asalika o Elisa lobaki na ye. Lokola bandai kondima na maloba mosala nzambe. Asali pe ascension abimaki na situation wana. Yango tika maloba nzambe bimisula baniongo. Amen. Nabi maloba nzambe bimisula na situation wana. Maloba nzambe bimisula na difficulté wana. Maloba nzambe créer ba circonstances. Maloba nzambe créer ba circonstances ya sengo. Ba circonstances ya kobonga, ba circonstances ya kimia. Ondimi yango lobi je les reçois. Je les reçois. Amen. Que Dieu bénisse sa parole. Amen.